dis que Oyebi, si hein? aujourd'hui Ruth Beauté n'est pas là, nous aussi on peut Ya vendre fala les fala pommades. ozala. Vendez les pommades, vendez tout ce que vous voulez, vendez tout. Amba. Et sachez que Nganga forma moi natika kaka eloko moko aboma likofi na nsima. Ah, Hein, ah. vendez tout ce que vous voulez. Moi, je Yo ne moto dis forma ya personne. Yuda. Moi, j'ai ma grâce Ya en moi. fala fala. Lelo toza na zamba, oyebi zamba potopoto, non? Nga nayebi ya Ya Gambela. Gambela. Ok. Zanda gambe gambela, eh, zanda monene. Bawaka batandami prrrr, somba place olingi kota Kota pona. C'est ça pona. toyi na poto toyi oluka. Wana wana Biso- raison. Mais mabe eza kaka ke kosignaler compte Facebook ya moninga bato Eh, bamona wana na nga te. ekirima Ça, ya c'est nzete. pas du tout bon. Je répète que j'ai pas besoin de la gloire, j'ai pas besoin de devenir star, j'ai juste besoin Wana de vendre okosi. mes trucs, c'est tout ce qui m'intéresse. Wana ya Rita Sid. Moi, je suis pas, vous me connaissez, vous savez comment je suis. Non? Nayebi yo, Je suis Rita pas dans Sid. le truc de motema mabe, de faire nuire les gens, donc ça là, moi je suis pas, ça c'est pas Ruth. Yo ponaka nde bato Ça, oyo c'est otyela pas moi. Sid. Hmm? C'est toi. Ça c'est pas moi. C'est toi. Okosala na bato bakweyaka 50 okepe ozwi mbongo nga ata deux personnes batali nga Eh. commande eyaka ya 1000 euros ekoyaka ya plus. Ah C'est bon. pas du tout bon. Bosala mpe bamafuta etelisa mpe bato mikongo mpe bato batela mpe bamaboko eza mpe Wana kitoko. ozopia ye Bato punition, eh. batela mpe kitoko de la tête aux pieds. Bosa kokata bilamba, bosa Eh, kokata kata bilamba, lakisa mafuta bango. kitoko sans nini bofinga badefo to ezali jibele na bwaki na mpe naposa kobwaka jipolo mais nakomoi nabwaka jipolo eza te, naposa kobwaka lisoko. Ruth Beauté de nous, mwasi kito, mwasi atika mbata, natika mbata na défaut, natika fond de teint na défaut, natika liboko kento na défaut, natika lisuku na na défaut, natika jibela na défaut. Nzambe adipusu, nzambe amapekanga, nzambe ambebu kamona azalaki mbebu mwindu, nzambe ambebu etika kosekisa ngai, nzambe adikata, nzambe adikata ngai parce que nakosaka bambali na bino banini milai. Biso kaka awa bato balobi tolingi kaka eh, nzambe anduta natika nduta tolo na défaut, nzambe anduta ngai oza mystique, nzambe amystika ngai. La belle dame regarde, coucou la belle dame. Eh, Boni ezanga boye, mayanzi. bantoki Bamayanzi. Les filles du village. Les sorciers, sorcières. Bas Signalez encore mon compte. bandoki. Les Akosignale sorcières, te, ye asakanaka te, basignalaka bango. Tokobandela na nko Eh, bato eh. nyonso eh, boya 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 Nga naza affaire ya deja ma awa, naza awa. bafi afika nde bakombatre nganga na moto internet te naoteka mobongo na ye. Eh, ya Yuda mpe ya moto internet te, ye mpe alobaka bongo. Bande décomplexé, wesh. Ya kosakana te. C'est Ekiri quoi ça? mayanzi. Les filles du village. Mais non, mais ils sont là. Bazangaka te. Kekiri mayanzi te. C'est vraiment douloureux aujourd'hui des Ah, yo mpe Rita Sid, continue. Loba. Oh, moi, franchement, je suis devenue parano et Eliakim. Parano ezali nani oyo? C'est pas gentil, ça, NK de franchement. Mas Manimba. Oh my God, bêtise, désolé, je peux la croiser, mais c'est ma mon Bimisa yango kaka, omesana. dans ma bouche. Seigneur, oh, nous surtout qu'on banga parce que dans Ozobanga na ya Yuda. Ya dans falafala. veille pezoya. Mundele mutatela kona 3 jours Nzambe. Mama. Bata tchoko nyonso venez à moi qui vous qui aimez le tchoko. Je vous donnerai les produits gratos. Ok. Gratos à wapi. Bongo Venez okoti à mpona moi. Boya. Toza deja awa. Boya awa nde tioko nde makambo nde awa. Pa ya Osomona falafala tioko te. maboko kitoko evanda olakisa maboko avec assurance. Eh, mana nita alakisa ye moko ya falafala Tata alakisa mafuta batio. tokopakata Bon. mbango. Ekoki. Koseka te, eza mpenza bongo. Nakoki kobanga. Mais oui, mais franchement, abusé. Ah Mais oui. franchement, je sais pas. Je sais ça. Et moi-même, j'étais Babizaka en train ko de me connecter ici. baketanga na Je Côte comprenais pas, d'Ivoire. j'arrivais pas à me connecter. Je suis allée sur mon Facebook de Rita Eh. Camara pour rentrer. Je vois que j'arrive pas à voir mon live à moi. Kasi bango Et te c'est quelqu'un qui est dans mon Facebook, a bloqué tout en fait. Je savais même pas Baza qu'elle avait ebele. tout bloqué. Na Vous bamisu voyez, quand mavondo. moi je viens, je pète les plombs. Ah, Rita, mon la mabe. Quand je viens, je pète les plombs. Non, mon la mabe. Après, combien ba prière, Pete combien ba baplomb prière. tiela bango Moto acide a bloqué bazika. Facebook na ngai. A bloqué te, akoti na Facebook na nga, Kobanga bango te, akosa yo oza bloqué Rita kisi Sid na Facebook na tumba nga. bango. Pourquoi cette méchanceté? Après, les gens, ils voient pas, hein. Ils vont Nga voir quand moi je vais nazomona, parler. nga nayebi, naomona, nayebi ekili La mayanzi. personne qui a fait ça va te faire foutre en tout cas. Baza Va te wana ya faire foutre. falafala misu mavondo. Je suis désolée d'être Mwana bien nini élevée comme ça, kozala c'est no pas bon. désolé te. Comment vous pouvez faire ça en fait? Comment vous pouvez Bango faire mpe ce genre de balobaka choses? ba Comment? bien élevé. Hmm? Kotala tika motema mabe eya ti kolobaka bato ke mafuta nanga eza cher po site eza bango bamona cher baso bango tala. Bosomba nini na mabele, osali pause, continue mbala moko te. Sambwisa ye. Semaine oyoka mabele ekomi poids ya normal, ozwa cancer te naturel. Ya falafala. Eh, mafuta motali. Mamu wani ye. Mama banaka. Nakotelema, eh. Natelema. Kaka. Soki natelemi na mito YouTube ezwi b'émission. Natelema sana lisoko na nga. Machete. Te. Toa. Baofingaka yoka na faux compte. Nga depuis nga tanda komi ko répondre ba faux compte bato banga kolanda te. Eh, je sais que ça fait mal. Nga eh, il faut na répondre bango. Kaka. Nazoba te wana nga pe nazo répondre ba faux compte. Tala, lelo nakoma na ba faux compte tout akofinga nga. Lwaku, Bakoma lwaku. bien na ngai. Tala sikoyo mafuta moke, mafuta moke. Oyebi Epinjeru. zela mafuta moke waluku te. Baya bo bo boloba na nga ki taxi na ngai bien po to eswa mafuta moke. Boloba na nga ki Lwaku, teinture na ngai lwaku. bien. Pardon Joël, bokoma kaka teinture ya kitoko pe eswa mafuta moke. Mafuta moke oyo. Mafuta Kaka. oyo kakoma moto mafuta moke. Mais azalaka so na amoni ba publication na nga partout. Mamu wani ye. Surtout so amoni ka publication na nga. Namonaka pe mafuta moke. Kote ya bato mosusu bateka mafuta alobaka te. Tatu wani ye. Nga makasi e mafuta moko afa na nga e mafuta moke okoka nde okoma boye te mafuta moke depuis oloba na nga ka teinture obeba naza kaka ah Kaka. téléphone okomi décharge Epinjeru. commande kaka siko commande bébé tindela nga numéro Epinjeru. Eli Grâce so na kati kota na ba publication na omona ba numéro. Comment vous faire? Je vais essayer de regarder si ça a marché. Et heureusement, je suis avec ma Ça ma marche sœur. parce que tu fais live. Là, Où tu voilà, fais là, le j'arrive à live. me voir. Ça marche. Eh Dieu. Yo mpo danser mpona kobinisa. C'est bon. C'est bon. Loba. C'est quoi cette méchanceté? Pourquoi rentrer dans le Facebook de Aza quelqu'un, Yuda, ya Yuda. gérer, enlever sa confidentialité Eh. et mettre que le nombre restreint de personnes qui peuvent voir ça, alors que moi, je peux pas faire ça. Je suis quelqu'un qui est suivi, que tout le monde me suit. Oui, C'est yo quoi za cette suivi. jalousie? C'est quoi Rita cette Sidi, méchanceté bayebi yo. gratuite? Qu'est-ce que je vous ai fait, en fait? Tala Est-ce makambo. que c'est moi qui vous nourris? Non. Tala makambo. Hein? Balobaka baliaka na compte na bango moko. Tumba ye. Mais je suis choquée, là. Moi, c'est vrai que mon Facebook, mon compte Facebook, il n'y avait pas Eh. que moi qui l'a géré. Il y avait, c'est pas que je suis pas la seule à utiliser mon compte Facebook. Ok. Il y a quelqu'un, il y avait deux personnes qui avaient mon mot de passe. Mais je sais Ton que mari j'avais embaumé. changé il y a de cela presque un mois que j'avais changé mon mot de passe. Ah, Mais je bon. comprends pas ce qui s'est passé en fait. En tout cas, il y a des gens Ne qui t'en sont faites là pas. dans mon Miss Facebook, Mavondo, quoi. elle a piraté ça. Mais, et ça, on est le côté. Vous Ah savez bon. quoi? Moi, je suis l'enfant de Dieu. Je suis venue ici Ya sur fala fala Internet. pe. Ye pe Avant de faire enfale des choses, ye. je prie. Là, je ne veux même pas partager. Ce qui ce a Dieu séminaire. Je ne veux donné, pas partager cette mbala Je mbala. voulais partager ça. Comme ça, dans Tigre, na makambo na Nzambe. Na Nzambe wapi? Na oyo Dieu Eza bien donné te, mbala faut ça- mbala. Pourquoi ozwa nini en fait? Je sais pas en fait. Moto moto aluka vine na ndenge na ye. Pourquoi faire ça? Eh, wana tuna ye te. Oui, maintenant tu n'as pas, tu n'as pas 50. Franchement, c'est déplorable en fait. Hein. Eh, Oza un compte Facebook ya mutu. Tala Okoti makambo. obloke banini na nga bato bamonanga te makambo nyonso nyonso nabimisi énergie nyonso soki kobota mpe nasi nabotaki na mintu so elaki zemi. Ah bon. Soki obota deja pasa bota nde mwana aza abimi oye olongoli ke bato bamonanga te. Pourquoi bato bamonanga te? Tala makambo. Jamais nasala Facebook na restreinte, jamais Facebook na Lobela ngai. bango. Bato ebele kutu balingaka te Les natya gens du bafoto na bango village. parce que tout le monde regardez na minute moke tokomi 100 personnes. Moi, Eh. je voyais pas qu'il doit dire 50. Quand je vois 50, c'est tout. Afi m'a appelé. Afi m'a appelé, Damien m'a écrit. Ah, bien, Mon il est petit frère m'a authentique, appelé alors, et je suis Lokuta. avec Ruth. Ruth, elle a dit, Total, il voyait vraiment que Moutou, il y a quelqu'un qui est dans mon Facebook. Elle a bloqué toutes les personnes. Balobi Ils ne peuvent pas bien, me Miss voir. Mavondo, Moi, dans c'est les Dieu noirs. qui m'a crié. Moi, la pommade, là. Mama Vous voyez Kim. la pommade? Plusieurs personnes voient la pommade. Est-ce que toi, Wana tu ya peux faire un fala tchoko fala. comme ça? Chaka kombo. Tu peux faire un tchoko comme ça au bout de 5 jours, Impossible. comme ça. Non. Hein? Pour les gens qui m'ont vu rouge tout à l'heure, parce que c'est normal, je viens de faire le gommage, ça rougit, donc c'est le sang qui circule. Et là, Ok. ça va. Et j'ai mis de la vitamine C, cette vitamine C, ça éclaircit et ça brûle. Ah bon, ozomelisa ya Yuda soya. Motema mabe ntoki. Tsor. Oyo asala moko na boza motema mabe oza ndoki. Oyebi ye, Nayebi ya moto asala falafala. motema, nalobi meke bato bayaki na Facebook na nga. Boa Ekiri mitema mayanzi. mabe. Boza Bango ko? mitema mabe. Ekiri Nga na mayanzi. besoin popularité te, na na besoin Mais eloko bazo te, bango. na na besoin ya gloire te, naza na besoin juste ya Oza na koteka. besoin Et je gloire. suis trop gentil, je viens, je vous livre les secrets. Oyo ekokomisa bino mpe bato lobi. Ah Mais bon, boza oza kotia kokosa ti bango. kokeke ba Facebook na nga. Kokota na ba Facebook na nga, kosala banini restreinte. Pourquoi? Ok, je meurs alors. Mais non, c'est pas bien. C'est pas bien. Loba na bango ekiri C'est pas mayanzi. bien. C'est Bango pas du soki tout bien. bamoni eloko ya kosala te C'est basala pas soni. bien en fait. Baza wana mpo Hein? nango kaka. C'est quoi ce bloquement? C'est Hein? Kiri C'est quoi Mayanzi. ça? Les gens du village. Supportez un peu mon absence, c'est quoi ça? Si je suis plus dans les réseaux sociaux, oui, je sais que vous avez dit que si Eh. aujourd'hui Ruth Beauté n'est pas là, nous aussi on peut vendre le pommade. Vendez le pommade, vendez tout ce que vous voulez, vendez tout. Mais Mais sachez que akendaki dans Côte la d'Ivoire formation, awa on te. va bomba likofi na nsima. Eh. Hein, vendez tout ce que vous voulez. Moi, je Obombela ne likofi na personne. nsima. Moi, j'ai ma grâce à moi. Lelo toza na nzambe Na ya- oyebi kosepela nzambe ya obimisa ngo Kotoko, ndingisa ye. toza nde ya Gambela. So olobaki Nzanda yango. gambe gambela eh, nzanda monene. Nzanda monene. Bakawaka batandami prrrr, somba Ehe. place olingi kota pona c'est ça toyi na poto toyi oluka. Toyi na poto toyi koluka. mabe eza kaka ke Mais ya kosignale falafala compte alobi Facebook mbongo na akokoma amema yango ekoma banda na Angola. kaka. Ça c'est pas du tout bon. Je répète que j'ai pas besoin de la gloire, j'ai pas besoin de devenir star, j'ai juste besoin de vendre mes trucs, c'est tout ce qui m'intéresse en fait. Eh, Moi loba na je suis bango. pas, vous me connaissez, vous savez comment je suis, non? Je suis Nayebi pas le soki truc de osaka kema moto mabe, osilekili de moto faire nuire les asidi gens. mbala moko. Donc ça là, moi je suis pas, ça c'est pas Ruth Beauté. Oui, Ça c'est pas moi. soki osepeli na moto nde otie ye Ça c'est beauté. pas moi. Toi c'est Rita Okosala Sid. bato bakweyaka 50 okepe ozwi mbongo ata deux personnes batali nga commande eyaka ya Obeti mingi makambo. ekoyaka ya plus. Wana C'est pas eyebani. du tout bon. Bosala mpe bamafuta etelisa mpe bato mikongo mpe bato batela mpe bato Tala mpe kitoko makambo. bato batela mpe kitoko de la tête aux pieds. Bosa kokata bilamba, bosa Kata. kokata bilamba na lakisa bino mopenda kitoko Eh. boni boye. Bango bakoka te mayanzi ti na mipende. Bandoki te, les sorcières, bande des sorciers, sorcières. Ekele Signalez encore mon mayanzi. compte. Ameka. Les sorcières va. Rendez-vous dans 8 semaines, dans 8 mois. Oya epa na nga na bongiso. Kaka. Vous comprendre. Est-ce que nalobi mabe? So vraiment nalobi mabe ya limbisa nga yaya mwasi. Lwaku, So nalobi mabe lwaku. limbisa nga. Esala effort. So nga tout à l'heure moto tout à l'heure akoti afinga libolo monene. Epinjeru. Est-ce que amoni yango? So natemi na olakisi ye akoka yango te, mais nalandeli ye te. Nalobi ka ah Lwaku, opesaki nga lwaku. nkele nde okomi bongo. Mais est-ce que amobali na nga, est-ce que quelque chose ya monene to moke? Est-ce que nga naza na idée ke eza yo? Kaka. Est-ce que nga naza na idée ke yo moto otindi bato bafinga nga? Franchement, vous vous donnez la, en fait, vous vous Mamuwanie. donnez du mal pour rien au moment où moi je suis pas là-bas en fait. Moi je suis trop gentille pour vous orienter, mais vous êtes là pour mettre les Tatuwanie. bâtons dans les roues. Voilà pourquoi naokomaka nzambe loposo nazwaka bamayele nalamuki natongeli kitoko boye babi na nga longola fond de teint na longole tia lingette na Kaka. tia lingette bomoni. Epinjeru. Ale naye napetikisi nasoki nini na nga ngelisa elongi Epinjeru. nga wana nabandi kongelisa elongi elongi ya mwana 34 ans. Voilà moni naye na tie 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 banini na nga pour apaiser mes rougeurs, vu que je rougis toujours soki nakomi excité nakomi na mposa kotia nakoma rouge de la tête aux pieds rouge wana nayanduki nakomi rouge fesse rouge partout rouge rouge omoni so naaloba adrénaline ematanga nakoma rouge mpo na turte. Je rougis en fait, je rougis hein, je rougis omoni natia collagène apoki naza toujours. Sorcière va ova. Tokobandela na nko bato Bandelaka. nyonso eh, boya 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 Toyali awa. sayana eloba afi e afi tande bakombaka nganga nanga moto internet te naotekaka mombongo na ye komba. C'est quoi ça? Seki ndoki no, seki ntsor. Yango tolobela. Bande décomplexé wesh. Mama e. C'est quoi ça, hein? Sambwisa bango. Mais non, mais ils sont là. Toyebi ekiri mayanzi. Pingilos. C'est vraiment douloureux aujourd'hui de Pengwe. Mwana suka savimbi. Raisa Mpungu. Oh. Mpungu wa Moi, bazombo. franchement, je suis devenue Eh, parano Nikade et Masamanimba. je sais pas qui benga. C'est pas gentil, ça, franchement. Non, bon, franchement. Ya Oh Yuda. my God, Ya bêtise, Falafala. parce que je suis pas bonne dans Bimisa. la bouche. Ekota. Seigneur, Miso oh, mavondo. banga parce que God, God Nyata. veille pezoya. Mundele, mutatela pour la Mundele. 3 jours. Tala Ata makambo. tioko nyonso, venez à moi, qui vous qui aimez le tioko, je vous donnerai le produit gratos. Nzambe ya jibul, jibul, nzambe nyar nyar. Tumba tozali awa. Gratos nde makambo. Boya boya awa nde tioko nde makambo nde awa bosomona moto asala tioko maboko kitoko evanda Neti ya olata yo. bavete assurance Ezanga mayanzi. bakoteka mafuta. Bakoteka bazoteka mpe bazoyinda kaka se koyinda koseka te. Mais oui, mais franchement, abusé. Mais franchement, je sais pas. Bazo Je sais abusé pas. ko. Franchement, j'ai pas, je parle pas de la Torah, mais en tout cas, je sais pas qui a fait ça. Franchement, ils C'est ya Yuda, ya Pour moi, tout à l'heure, Falafala. depuis que j'étais en train de Na parler, miso quand mavondo. alors que Mama j'avais que Kimpi à 50 côté. personnes qui me regardaient. Nyonso wana kaka mpona na konzi na obokama kitoko. Eh, Eh, ya nyonso yuda wana mpe alobaki ye papa Jackson, te ya ye kitoko monene tela, yoka azolia mwasi mingi. maboko pembe nzambe. Na bato ya tanga nyonso bakimaki bazonga nzambe. Bakozonga Kaka bawadol. Nzambe, mokokelela. Melisa ye Okoka te. soi ye Eloko mokongo bote ya ti chapeau mokongo de mayanzi. Soki osali commande na yo ekomi ka ba 200 euros to moins, chapeau fele, ozwi chapeau polo Mama fele, ye kuna commande chapeau ekomaka de même pas fele, 20 ozwi yango euros oyo olamuki mwana ntongo ya mafuta opetisaka nyonso tout ça. akopakola ngo ye Ekangami. moko. Amama sans fond de teint, osukoli maboko na lumière ya jour, sans nini bofinga badefo to ezali jibele na bwaki na mpe na mposa kobwaka jibolo mais nakomoi nabwaka jibolo eza te, na mposa kobwaka lisoko Rite Beauté de nous. Mwasi kito, mwasi atika mbata, natika mbata na defo, natika fond de teint na defo, natika liboko kento na defo, natika lisoko na defo, natika jibela na defo. Nzambe adipusu, nzambe amapekanga, nzambe ambebu kamona azalaki mbebu mwindu, nzambe ambebu etika kosekisa ngai, nzambe adikata, nzambe adikata ngai parce que nakosaka bambali na bino banini milai. Biso kaka awa bato balobi tolingi kaka nzambe anduta, natika nduta tolo na defo, nzambe anduta ngai, oza mystique, nzambe amystika ngai. La belle dame regarde. Coucou la belle dame. Tala, oui, ça c'est Rite Beauté. Na mana nita na ye. Non, chérie, tu sais quoi? Papa Roger, tu sais Nga naza chéri na yo te, nga mpe papa Roger te. Ah, ozoloba oyo ya yo wana momi ya pamba pamba wana ambome oma mbome, ata kutu olobi na ye te, aza mbome ya bojaka te. Babloquer Facebook. Eh. Wana Chérie, eyebani toi, le week-end, papa. Tika la ganga, papa. ganga na yo ye aza mbome Maria mbome. Soki atie susu makelele tumbelani na sid Rita Sid koyokela ye te, yo oza ya yuda te, oyo nayokeli mobali na nga yo te, yo mobali lobi oambome ye te. Rita Sid oya likolo leki ye. En tout cas nasepelaka ere moko solola na yo mon die. Ah, oyo yo die moko na ya yuda die donné mbala mbala. Banda na bindanga ma 7 kilo nanga na telema wana, oui. Eh, Hein? loba. Otalanga de loin, vue de loin. Nga na ya vue de loin te, vue de près. Vue de loin. Ah, parce que kuna eza mwa lumière, botalanga mpenza. Est-ce que Ozo dégager. Ya yuda kosala boye nde te. Batampo ezodéranger bango, coach Gislo. Olobi nini mosusu nini? Oh, abanda kotya bilamba. Ok, bilamba ekomi mutu. Ah, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Arine mokonzi, nasepeli, nzambe asali évolution. Ah, olanda bilobela ya bato te, nzambe eza kaka kinio. Nzambe abatela mwana wana akola nesengwe. Karine mokonzi oyo lesamide yane ayolele noko ya Henrieta yolele ye ayolele. Karine mokonzi, merci na yo ye. Ayolele. Karine mokonzi ya yo, merci mama. Ayolele. Nzambe ya pambola mwana yakola nesengo mama. Ayolele ayo ayo. Merci, merci. Voilà, c'est vraiment évolution. Ah, olanda bilobela ya bato te, nzambe eza kaka kinio. Nzambe abatela mwana wana akola nesengwe. Karine mokonzi oyo lesamide yane ayolele noko ya Henrieta yolele ye ayolele. Karine mokonzi, merci na yo ye. Ayolele ayo. Karine mokonzi ya yo, merci mama. Ayolele ayo. Nzambe ya pambola mwana yakola nesengo mama. Ayolele ayo ayo. Merci, merci. Voilà, c'est vraiment olobi nini mosusu nini? Oh, abanda kotya bilamba. Ok, bilamba ekomi mutu. Ah, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Arine mokonzi, nasepeli, nzambe asali évolution. Ah, olanda bilobela ya bato te, nzambe eza kaka kinio. Nzambe abatela mwana wana akola nesengwe. Karine mokonzi oyo lesamide yane ayolele noko ya Henrieta. Yo lele ye, ayo lele, Karine mokonzi merci na yo ye. Ayo lele ayo. Karine mokonzi ya yo merci mama. Ayo lele ayo. Nzambe ya pambola mwana ya kola nesengo mama. Ayo lele ayo ayo. Merci, merci. Voilà, c'est vraiment Evolution ah. Olanda bino bela ya bato te nzambe eza kaka kinio nzambe abatela mwana wana akola nesengwe Karine mokonzi oyo lesamide yane ayolele noko ya Henrietta. Yo lele ye ayolele Karine mokonzi merci na yo ye Ayo lele ayo. Karine mokonzi ya yo merci mama Ayo lele ayo. Nzambe ya pambola mwana ya kola nesengo mama Ayo lele ayo ayo. Merci, merci. Voilà, c'est vraiment Po tozalaki na Karashika Neka na Cassandra. Scorpio oza nani? Po tozalaki na Karashika Neka na Cassandra. Scorpio oza nani? Po tozalaki na Karashika Neka na Cassandra. Scorpio oza nani? Po tozalaki na Karashika Neka na Cassandra. Scorpio oza nani? Po tozalaki na Karashika Neka na Cassandra. Scorpio oza nani? Po tozalaki na Karashika Neka na Cassandra. Scorpio oza nani? Bato mosusu na TikTok oyo ezalaki epa biso te, epa biso epa papa biso na mwana auti osuka sokola na kikoso na biso. Bana bayao bwa na TikTok, bino bato Nzambe apamboli bino, tie bino bapapa oyo bokuti deja babengaka ba salle de bain aussi, sokoti mbamo na chambre, tout ça. Biso tozwi bachance wana, biso sisi osokola na kikoso boye, oye makolo no na libanga mone na okulula, okululi makolo na libanga papapa, osilisi ale okaleso na ngai nauti olikama. Donc naye boye napase no makolo na nga, nasilisi. Bafi bayebi mama osala aye, nalingi caleçon na nga ale awa nake nakelata bilamba. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV vraiment, ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na mabosi JP Kiama wana, nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa mabosi JP Kiama, boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV vraiment, ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV, vraiment nga moko naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali eh. Babosi bazali eh, JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.